maman n'a une lobby. Parce que je veux la vie de ma fille. Combien de fois va finir? Est-ce que je vais répondre à toi? C'est qui m'a dit, moi je dois accepter, je veux que pardonnez moi dans j'en ai marre, maman. Mon maison, ça n'a pas de nazo kukate. Nazo kukate, nazo sala talavani, kutoka kwa mama msutu wa benginga, talabazolo baboy, mama msutu pa yebu sakinga bobi. Non, ce n'est pas comme ça. Banani groupe so que mama nani wana kaka ba groupe wana. Baza mabe. Balobi baza mabe paka baza kusunga yeso sunga yetende yango mama ngai monto moko azade tete. Biso nyonso on est en train de souffrir. Donc il faut amona ki ke bato wana bazali mabenga mama na yena kala ki pourquoi pas bimakai. Alors c'est stabiliser des mamans. Alors preuve année maman na kutukura même pour voir na maman. Oninga uvana na branda kwa tu. Fanda quand même na maman là-haut. Donc on a qui me défend na maman Charlotte. On peut te prier parce que tu en as besoin. Merci. Voilà mais même ça va faire batouter vraiment même ça peut nous batouter. Mais d'ailleurs que c'est le diable. Diable tout d'abord arabe avant pour ridiculiser. Nazar ridiculiser les gens là maman. Je suis ridicule mais d'ailleurs que ridicule autre pour l'année. Parce qu'aussi on est en train de prier très fort. Et tous les choses que les gens ne touchent alors par esprit de ténèbres, il faut faire du beau pour humilier pour mon année qui est dans ma zone à la tête. Voilà, c'est ma carré. Madame Nabino est allée ngaïta. Lobby, hein? Na lobby, na banda monde entier par rapport à ma voice au nyonso. Ba bimisi wana pa ba fana kuita mabole. Ngai ba voice wana déjà nga nazaki lokwa administratrice ya groupe na ye ngai papa FMI mi ya tembo ba voice wana ezali Karine mutatine nga na loba bongo bozoka bien ndenge nazoloba ke ba lobby. Donc arrêtez de prendre des gens pour des cons. Naza zobate oyoki nazoba bien ba lobby Karine mutaya nango. Donc bino boyaki na fina nga po bando triquer ngai so belo koma ekoma mo baba voice. Ah bon? Le bonio comme ma voice. Est-ce que vous avez que numéro à Karine? Oh, elle a qui poto téléphone, ngam na sombela e. Boye be onke zaki na kombo na nga. Si na bloka ba numéro no nyonso. Est-ce que boye ke ba sim wana, ba puce wana nga na za nango? Boye bi yango, boye ke WhatsApp na nga na contrôle nango. So belo comme ma ba voice. Pose la siko to banda, ngana bana ko tanda ba voice nenge sentia tanda ka ba voice o nga na zuwa na kata téléphone na ye. Poso ina tomo kile ko ningana. Bolo ko tanga na buzoba. Omoni buzoba bozoko tanga to kota ngo pesiko. O comprendre? Bo banda ko finga nga banda ko finga ngai. Na lobi na loba bino nanu bino nyonso bana membre Karine. Lelo Karine lelo komi ko se pencher na bino. Est-ce que banda ko calculer bino? Abanda ko calculer bino? A calculer bino jamais les razaki na Kishasa? C'est à travers ngai Karine a komi ko calculer bino. Na ye Karine. À travers ngai bana mambo ba koma côté la moi mbongo wana yango azwaki moi mbongo wana à travers ngai. Arrêtez quand même, arrêtez mon thème mabe na bino comme koleka. Karine, occupe-toi d'abord de toi-même. Pensez na na vie na yo nanu. Omoni nga na mwana na bana, on comprendre. Mwana ngali boso za na université na bana. Ozomona. Donc kolanda ngai te na bana na mobali na poser. Yo lukana uvina yo nanu. Hein? Lukata mobala boto ata de, lukata monstre boti sa yo, ata bébé monstre. Et ça lo bien ba déclarer bébé monstre wana ozwa mukanda. Botika na uvina nga tranquille hein. Botika ngo tranquille. Omoni, mutu moko ta osala nga na sela Karine. Bino no so na yebi Karine. Bino bana membre wana na zolo bana bino bana groupe wana. Nan sa futa ticket na ye. A foutu billet, n'a pas aux États-Unis, n'a pas partout dans le monde entier. N'a pas foutu ticket na yé, aïe kota la Karine, aïe kota la Karine nanda kuna. Personne, hein, bon mon aïe na télé, si bon mon aïe boy, des vues, non bon mon aïe d'éviter. Donc bozaka ba fanatique à l'okuta ya musika mi a tembo, na ko s'adresser na ona yo na ba non premièrement na yo. Mi a tembo, ko so ba so ba te mi a tembo, hein? Donc yo nous allons ça ramener ben intérêt personnel na yo pour la site na yo ici news etalama. Faut oloba makambu, faut tia makama Myriam, faut yango zano se pencher na mamba Karine. Yo bana na groupe wana ndeto za na groupe na so pesa ta 1 euro pour na Karine. Otkala pesa ta 1 euro. Na vandi Karine 7 mois na ndako, qui peut le faire?
boye bozwaye nanu ndenge azotelengana bozwaye bokende botiena bandako na bino moko un mois bino nyonso nde boza wana après le bolongwa wana sikoyo wana nde tondimi ke bino mpena boya bafamille na ye ya solo Mia Tembo tala baintere na yo ndenge osala site na yo ya ici news mpona makambo vi ya Karine elekela kuna mpona yo ezosala bien eza mpona baintere personnel na yo mama Ani Mboma pareil eza mpona baintere personnel na yo mpona groupe na yo boyaka bana membre après bofongola basite bino nyonso wana la plupart bofongola basite na nsima Karine makambo na bino etali ngai te bozonga lokwa zoba te est ce que nga wata nayebaki ye nayebi wata tant que musicien artiste na biso nayebi vi na ye te nga nayebi vi ya wata makambo nyonso wana yo papa efemi nga na bade koexplike yo parce que botunaki nga na privé yo na Mia Tembo qu'est ce qui se passe Karine edondi nga na bi Karine apesi baraison na ye yango na bandi koexplike baraison ya Karine mutu atini nga na loba boye pesa baraison parce que andai kokota même pas na groupe nga mna ndoyela bino bamakambo nyonso oyo azalaki nango on comprend c'est pas parce que nazalaki gentil faut pas prendre des gens pour des imbéciles c'est mno boya baimbécile nga na imbécile te est-ce que bozoyoka nga bien j'espère Mia Tembo tala baintérêt personnel na yo bino bokanisi bozosunga ye te bozo enfonce ye bozokotisa ye pli bas bino nde boya badémon mpo bozocreuser tombe na ye so bozoyeba te bozomona ngo te bozanaka bofinga bato bosala baémission na bino mpo batala na basite na bino 5e vitesse akotisi mbongo na ye atie na poche Mia Tembo pareil azwi mbongo na koti asi na poche navana ye na 47 mwana mona mutu mote ni Mia Tembo ni mama 5e vitesse eyelanga ata 10 euro ube atinda fe bosama mpona baintere botika kosalir bato Mia Tembo oza na mwasi na bana olinga batia foto ya mwasi nobe na bana na o basalir bango bolinga ngo yo mama Ani Mboma 5e vitesse wana mobali olinga batia foto ya mobali na yo papa efemi oza na bana wana mwasi olinga batia foto ya bana na wana mwasi na yo bino so bamama boza na kati ya groupe wana boza na bana boza na mibali boza na bavili bino bokolinga bana na bino bazala lokwa ye bokolinga ngo kolo mwana kuta azose plaindre azolela botika mwana ye bokangami kaka bozomona te bozoenfonce bozokotise pena na libulu etikali kaka bokunda bozomona ngo te bino kanti ntango bozosala bongo esani esa bato esengo te nazalaka na groupe na bino nga mna ndako gérer groupe wana tosolola na papa efemi na Mia Tembo maloba ye Karine aloba ye naloba yango nga nalobaki nga nayebi vi ya wata te nayebi vi ya dondi te ye Karine mutu ayaki na makambo wana so bani bojouer na bavoice on va jouer na bavoice on comprendre est ce que bozoyebake nga na babomba Karine so na bina explose mokili koexplose après bomona su mamimi mutu mabe bomona nga su mutu mabe boyebike na nga na récupéra puisa Karine wana nana babombe so na bina natia ya kotia ya bavoice ya bavideo mais nayebi te bamabala ebele deja ekopanzana mokili ekoexplose boyebi yango mpo nazotala naza maa moboti nazoyoka na mawa nazoyokele kutu na mawa na banda koyokele maa depuis longtemps nayoka natala namona makambo ya na telefone oyo nga natikala ye nango na puce na ye wana me nga na bi attends c'est incroyable alors bino bomona bato bazoba te nga na mutu amonda média te bino nde bato bokomisi nga star nde bokomisi nga star sans podium tout le temps kolobela kombo nanga nga se nga na star est ce que nga naza mutu média boloba botia bofilme nga navanda Karine motema malamu pendant 7 mois nazala jamais na intention mabe so nazala na intention mabe ata kofilme na nga na filme ye ou bien makambo ebele bando oleka na ndako na nga yanga na filme mais tala nazala jamais na intention mabe mais tala mutu nga navandisa na ndako nga navandi na canapé na ngai nazotala portable na nga me ye afilma ngai akanga nga kutu photo tala baintention azalaki nango alors 7 mois ya pamba niveau déjà komai nango wana vous vous rendez compte azoloba pa cousine na ngai ezolobake sotototemde na tielaka ye poison akufa na bana na ye ale mutu ya ndenge wana nde wana mutu na boyi na lingi te nazwi bilo oneke pa mama bango problème nini na boyi na ngai na ndako na ngai ekomi problème nini bolati nga na nzoto na bino lokwa liputa métrage ekomi nini papa efemi Mia Tembo ekomi nini bino bana membre Karine ekomi nini nanga boluka baguerre na bino nde bosala baguerre na no baartiste mosusu bosala nga naza kutu star te naza artiste te naza nini bodiembeli nga boye bokanti bolonga nga so bokanza mutu na nga nde bokota wana ya bino moko ekokota nalata bantiba ntina minu omoni makambo nalatelango bantiba ntina minu afektanga te
Oh, on a sali voice parce que bon il faut salir parce que bino bokanti bo salir nganga na monde média te na starter hein na yebani te bino ne bo sala mokili peut-être yeba mamimi mais bo salir wata donc ba stratégie na bino yango wana bo salir wata Karine oyo na makamuna yo alenga na yebisi papa efemi na mi ate bo enregistrer ngai pour lelo quelques temps après bo bwaka ngonde bo bwaki wana mais arrêtez poni motema mabe boye pona ni motema mo mi atembo pona ni motema mabe boye mi atembo oza mobali oza na mwasi na bana hein moi j'ai les photos de tes enfants na photo mwasi na yo o comprendre pauvre mwana nanga atikela o chambre po yo lalaka akenda olala na ndeko na ye pauvre fille na ngai atikela o chambre pendant 7 mois Karine mais lelo o se permettre otika bato bafinga ye ozotinda bato bafinga ye bafinga mwana na ngai otinda tendresse afinga mwana na ngai Karine makala moto ya na motu na yo omoni eza na bato mosusu na vie batusha te Karine eya na bato mosusu na vie batusha te oyo ngai nasalela o mwana membre na omo otaka osalela yango oyebi yango bien na motema na oyebi yango bana na kishasa Karine oyebi yango bien ozolokanga nalobi apa kodiembela nga kodiembela suna ozalaka fali banda odiembela fali vino momba lokola nalobaka ozalaka star avi yo oza star avi ya fali ozala na bawata ozala na bafere mais olingaka bango te yo na ndako oyokaka fali yango nde esala oyo trouble ndenge oexplika mpo bandeko na nga te esala oyo trouble biso bandeko na nga keno na digera te nde mamimi abwata ngai mais fo asimaka so linga fali kende koluka fali excuse toi devant fali pa linga ba s'excuser devant télé excuse toi devant la télé ndenge camarade na o mususu a s'excuser devant la télé yo pe kende ko s'excuser ka obike la nani El Mara tala kaka ngana linga nango limbisa ngana ndenge no so ngana sala na finga c'est tout et kende bien Karine osakana ngana mona kini ngana botami na kini na mona kini na botami na kini mwana panda la plus ozokanga na mwana kini na botami no pita na kitambo na tanga no na lycée bolingani ozokanga na mwana banda la tongo donc umema nga ba jean mutu na sema kolikolo to ozokanga yo za oya ya koya donc kende malembe oye kokuta biso na poto kende malembe mama kende malembe donc calme-toi kopota nga buzoba te yo mtu yana makambo ya donzi yo mtu yana makambo wana ya wata yo mtu yana ngo po naza nango bango bayoki onga na oloba fali batia nyonso ndenge ezalaki ti ka onga na oloba batia nyonso na ndenge ezalaki ndenge ebandaki bakoyoka version obiele na kotia ba voice j'espère nyonso ozala mato ya komaîtriser ba voice wana loko ezokende boye yo mi ya tembo makambo yoso luko ebi yango te kenga sina nabisa babomba Karine babala bato ebele kokufa Karine abima na babibala bato aza na bafoto aza na bavideo na kati ya banini onga na nango olingi yango bamabala to mpo yosepela mpo yotala na otia no na YouTube na o batalaka okota mbongo na olesa mwana na o na bana na o na mwasi na o mi ya tembo lobo oluka yango wana bino na bana membre wana est ce que bozo se rendre compte makambo ekosala bombe loko boni bodiembela nga fina bino bodiembela nga mpo bokomisinga star nga naza na star te bokomisinga ka star fele kaka boye bodiembela nga napesi bino sumaka bosala batualité basite bosala bemission nasala bino voice loko bondo oluka nasala bino voice bosala bemission bino nyonso bosala bemission nalobi mama na ye wana lelo akomi kofinga mapauvre mama bato toyebaka ye te na vie totikala koyeba ye te pauvre mama Karine azalaka na Kinshasa mais mama Charlotte avanda na poto ça fait 16 ans ma Charlotte aza na poto totikala koyeba ma Charlotte te lelo elonga ma Charlotte ebimi mi ya tembo papa efemi bana membre est ce que boza banyama bie boza bato wana ocomprendre te boza banyama ti makambo ekomi koaffecte na bamama ekoti na mama bato mama wana azaka na Karine te ana bana na ye ya mikolo bamama mibimba baza pe basi pe ya baautorité mboka ana mwana liboso aza mwasi ya colonel bozomona bozoyebake mama wana bozofinga azaka mama Karine te abotaka Karine te mama lelo komi kofinga maboye mi ya tembo bino bozosepela bozolingaka ekontinue papa bofingisa ti bobimisi makambo mama ebimi bake koverifie bafoto ya mama ebimi bozomona bomonaki makambo ezokende grave soki boya bato mosusu bote Karine tosarrete la lokola foto ya mama ebimi lokola makambo ekomoke mabe tosarrete la bozongisi na droit chemin aza mwana mwasi aza être faible eloko ti mpo nosa Karine pasi eza minute moke mais
Tous a besoin de rosali ma bête, à vivre longtemps, à vivre na ye. Nous avons même temps futa et nyonso ya salabatu. Babi nyonso sara na se futa manase. Ako futa nyonso sara ako futa yango. Oh ye azo sala anto ebi te s'occuper ba so maman na mto zo futa moto ebi ma beni no e sala mati makambo na génération à génération. Ozo mona. Botika bo mona be makambo ekoti na ba mama ba kumobima ba photo mama ko mama donc ko finga ba mama botika bokolo bateke non totika na luboye totika parce que ngana eli Karine elle a 27 mois elle souffre hein? Elle souffre hein? Ali nga maman na emingi hein? Azo souffrir malgré fait semblant azo souffrir nde maman na zo finga ma e bino ba mi atembo ba fingelo mama bota yo ba fingelo papa bota yo bino ba mi atembo bana membre so bo sepela so bo ndoka ke toke à la guerre toke guerre bozo tindeka na guerre bozo pousser kaka boyeba kaye a calculer bino la zana kishasa oh et ko calculer bino na poto par rapport na ngai nda calculer bino parce que yé pe le quoi ça m'intérêt à moni que ba boss na so atika ye ba tunya so entourage na so etike ya moni à se pencher sur quoi na bino bana membre parce que botinda ke ba mbongo ba 50 on nga vivre na ba mbongo na bino boko futela ka enda ku vile mobimba boko salisa ka vile mobimba mbongo yo ndeko sunga mama na ena musalo ye banda ko sala bo longoli na musalo ye banda ko sala bo changer bo désorienter totalement hein bondo fute mama bondo sunga mama na ye bondo fute mama na ndako bondo futela ka ndako vile mobimba. J'espère pour vous, hein. J'espère, hein. Pour la monde, na maman, la moni muto azana fanya sa soute, na moni muto azana fanya fajite. Tu as besoin de te débrouiller, ana potonde tout ça là bon. Donc beaucoup kate. Donc bana mambe banda to zala soki 70. Mais na suka le comment to tia bambongo, batu nyeso bakima to tika la 20. Là le lobo zonge belé wana parce que ezo matezo kita ki songi bino so bozongi batakala bazongi. Donc comme maman mbongo. Premier mois bo pia deuxième mois troisième mois bo kima sonde bo kima bandaka. Le roi est venu à sa mendiante, à revivre avec une mendicité. Là, j'espère, à Rosimba Kopo Nanzela, la prince n'est au monde, à Roumain, à Télémana, à Kopo, n'est au Nochele, à pièce Nakati. Ayebi potote, à Royeba poto bien. Oeze bandi, à Royeba poto bien. Nabino, bozo tinda, yepo sepe, ça bo laisse, ma boum, na no, site, no, et talama, bozo lat, otika, ba combat, boni boy. Bozo monter les okemabe. Bon, moi, j'ai rien à perdre. Moi, je libre, libre. Mais elle n'est pas libre. Elle est prisonnière. Elle vit en un bunker. Elle a le droit à Ben Laden, elle a le droit à Banani, à Saddam Hussein. Elle vit dans un bunker, elle a le droit à les réseaux sociaux. Mais elle vit en un bunker. La fille, elle ne respire pas. Vous avez bien vu, elle finit la bino, mais vous avez vine souka. Donc a komi ka bon a komi donc a komi prisonnière na bino on a assez pelisa ka bino assez pelisa ba mabala no assez bolé sa ba mabumu na bino ba bas na bino ba mi ate ba papa ife bino wana bino wana mama nanga na bino wana ya mutema be nanga na bino nana za mutema ma bino ba to mutema be pour besoin induire une erreur besoin induire une erreur makasi bolinga finga rabatu et matake ki ta bino bozo sepe là a fingi ouais a sali ouais mais biso to za poser tout ça il y a ba vina biso tout ça na ba bana to wana mabala comme bino bana membre belé bozo na ba koko bozo na sko vina ye mwana bato oh pour se calmer hein pour se calmer bozo kene mabe hein mwana ngo kufa na kanzi bato ba ko sepela ba ko péter ba champagne pour na bino moté mabe na bino parce que azo enfoncer bato mabe azo détruire ba fia bato azo bebisa mitema bato pour na sepelisa bino. Même bino, nzamba retourna bino. Nzamba retourna bino. Nzamba retourna bino, hein. Besoin encourager les mâles. Besoin encourager les mâles. Kaka rina ndako na ngana orienté, na bande ko orienté na ndinga bien. Mais akiminga parce que ebike non azoki na na trois chemin. Bino ka ba fanatique boyena ki songi na bino. Ki songi e mami mi boy mami. Banda bimana ndako na na soyi mwana mama ni azoi. Akoma ko telenga na banda ka batu nyonso. Bandaka ba nyonso azo vanda na azo filmer azo kanga ba photo azo sala nyonso fois yé place vanda aza toujours na motema mabe faut filmer faut tika na preuve moko ya ndako azo vanda lobi so problème to beba parce que ça a toujours une intention to beba parce que yé le quoi ça ange du mal front na yé ezali azala marque de la bête to beba ni na ko lakisa to beba ni na ko binisa to beba ni na ko loba boy Karine yo kanzo panza famille nanga yo kanzo panza na famille nanga mais oza zoba. Oh, yo famille no ezaka wapi? Apa mama na yo. Koko no aza na Belgique. Oso muna koko bota mama na. Wana famille no munene na Belgique.
bando ya poto so mona ta koko abota mama na o mona bande kwa mama na bane ba cousin na so mona bango oh oza famille munene na Belgique oh luka famille na oyo ko détruire ba famille ba tout pourquoi o détruire famille ya mutu te wana zo kosa o tika ko yeba makamona so lobi lobi famille mo te tel ko kabwa o sa no loko te pour munyo so yebi ko za motema mabe ange du mal. T'as la marque de la bête. Vous avez la marque de la bête dans le front. Tu es venu sur cette terre pour nuire, pour détruire. Tu trouves ça normal? Oh. Vous êtes missionnaire. Bah, tu as une mission. Dans mon kilo. Oh, mais mission, on peut si l'eau de tout zonga. Et si l'eau zonga, on peut ça dans le compte rendu. Et aussi la carte. Calme-toi, je dis. Calme-toi. Calme-toi. Oh. Bando ko finga mutu bando ndo finga mo sila kate 3 mois ngwezo continuer bo yembela kombo na ngai o finga ngepave nanga no na zepave yo za finga na zepave yo za karakasi epave abota bana epave ko za na jeune fille mukolonga na ya za na université nana bana ngami bali mo sina mobali le choix du roi oh yo lukana no bota nanu o to baso za karakasi yo so za na niveau ni laksa batala na yo laksa nzoto na so ke sala ka to za mwasi laksa nzoto o finga ngepave si on n'a pas vu des balobayos, nous a caracas, et pas encore va consommer une pièce de rechange, va démarrer peso, mais yo caracas, par contre, quoi qu'on a, place va boire quand même, on va décharge. Faut te calmer, hein, faut te calmer, calmez-vous vous tous là, calmez-vous, je vous dis bien, calmez-vous. Arrêtez de prendre des gens pour des cons, hein. On n'a pas besoin de tout ça. On a besoin de Yamarambo, on sauté. On a besoin, vous croyez quoi? Oh, pourquoi tu vas te demander besoin? Et comme une monotonie, tu peux changer non plus sujet quand même. Oh, YouTube, tout le monde a pays, Nigérien, pays, YouTube, on a milliardaire, millionnaire, YouTube, réseaux sociaux. Puis on Congolais, on a nuire, détruire, faire du mal aux autres. Ça vous apporte quoi? Et l'autre côté. Karine ne me melon ni ne me melon pas problème. Tambola na mokilo, tambola poto on yaki tambola. Mata métro, mata train. Zo dengata bis ka pa mata tambola ta na bis. Ngam na zaki chauffeur na ndo tambuso na sa voiture na ngai. Siko tambola mata ba train to kanga na ndako. Zo mona fiwa neza bien. O kanga na bunker. Loko nga okufa yo moto za kwa kamikaze. Fo kufa na bato. Olati bombo luka bato okufa na bango. Luka bato okufa na bango ngate Oyoki yo za so mo swahili mungala. Ozo yoka. Tu as le col au mon côté. Famille na yo mia, famille tembo wana soki tembo wana. E ko zala bien? Ba frère na o bande ko na yo wana. E ko zala bien? Papa FMI yo na Orlando te po ozana o muta ya Zamba kuna soka nini soki wapi uta soki Zamba même Kishasa pambo e bien muti. Ozo mona. Koyaka ko tsaka ba merde na ba vie ba ba foyer ba to arrêter. Botika pe ba tout tranquille. Oh, botika ba tout tranquille ba vana ba on comme ni. Pour muta okufa zate. Bokantini. Bokantinga mirem de baza boso bo bimisi ba voice bo sali bo mais attends. Et ça ngani. Et ça ngelo côté. Moi je na komi ko sora peut-être na wata ou bien bonjour bonsoir ça parce que Karine yaki na ndako na ngai. Parce que boso bimisa ba voice wana on dirait ngana SFV déjà bango bimisi wana. Bona. Et ça la nini échanger nini parce que là pour moi on a talé on bien ça ka boni bo salir ka wata et ça ka bo salir wata. Parce que oh makambo eloba mi yem ta yaki nango eza même na ba voice ngana za na ba voice ya téléphone na za nango na WhatsApp na nyonso ngana nango on a bloqué zali pa nanga so bolbo kende bon to kende siko bon mokili siko e mona vraiment que voilà oh yem ta ne ko vivre na ba artiste na e asala ki ne méchant aso vivre na ba ma lingi bango ke oh bino mona nazaki attaché de presse. Arrêtez, hein? Arrêtez avec mon nom, arrêtez. Bana membre, botika. Bino le loso qui vont s'approcher na Karine, c'est grâce à moi. Karine a bana au calculer bino. Afinga bino tongo midi pour dans un groupe. Soka kota fingi bino bo panzani, soka kota fingi bino bo panzani. Combien de fois finga bino na groupe wana? A respecter bino, hein? C'est grâce à moi le groupe wana le tenir ti le lo. Naye Karine, c'est grâce à moi qu'on a moi mbongo na batela ile kwa ya vivre na cotisation, fi ya cotisation, fi les mon beza cotisation. Oye poto redescend sur terre,
zonga mutu pona poto ko sala ba futa londa ku 1 mois 2 mois 3 mois 5e mois ba ko tika bango nyonso parce que vie apoto eza passe muno sa mkana tonga ke da kayu na ye yo kanti vie apoto ba no futela ko ndako ba no futelo charge courant mai nyonso vino mobiba hein tellement mon autre suna mutu to tika suna batute yango ko s'accrocher na bana mamba no calcula bango ko s'accrocher na bango siko parce que ngana longwa parce que ngana bwa kisa makambo wana. C'est moi qui gérais. Ngam na zaina kati wana ndo gérer leo. So ezali ku ngaku tutendesi ba esila ba panzana parce que oza très impolo ndo finga ba ontongo midi pourquoi? Ah yebite nani. Oh. Na bimi c'est ba bilo no nyonso pena mokile zika penda siko. Te bête hein. Boza ba zo ba bilo so mi ya tembo zo ba mobali pede mi ya tembo. Na pesi pa mama anima kwa kala raison. Oza hypocrite moko oza pena démon mi ya tembo. Tout ça ça pour l'intérêt na wa bozo enfoncer plus bas bozo continuer na boule très cabo zipa e mi ya tembo. Papa e femi na hollandais parce que ya zane congolais azane zaïroité. Azane congolais papa e femi wana azane zaïroité et même pas Congo. Mais yo mi ya tembo yo so mona ba ndeto mona ba colosite ba kleboa ba site nyonso ezala to mona de amu colosite aza fana mutu yo fana Karine yo colosite mo ba ise news oza fana Karine tala et un sens te oh et un sens te botika ba buzoba na mino bozo sala mi ate bozo no kota mbongo na madeso abana luka ba kamususu luka ba actualité mutu ebele ke no luka ta ba to o ta ba saela kwata ba nini ya ba politique kuna on lata komo na ngabo likamni mi ate on lata ngoni do yo sa komo na ngo tala make mama 5e vitesse pareil hein loko abino bolinge kende ya ba voice na répéter lisusu mais na bo mona mokile ezika mokile kozika na ba photo na ba vidéo comme ça pour le basusu Myriam pona nino bimisaki pona nino salaki boye pona nino salaki botala ba mabale kufi tala makambo ebimi a bolingi parce que na boya ka parce que makambo ezana ba nini na ye wana c'est na bimisa on se ridiki mibala batu bana ba basi na bango bozo mona makambo beleza na kati ba via batu eza wana après batu on s'en prendre sous na nga pona nino bimisi bo pousser batu à bouter hein bozo pousser batu à bout pona nini mais moi j'ai des bombes hein banda Karine banda osala mabe ata ba video ya mwana nga afinga mwana nga akake no otseku sa papa mwana nga kufa asala o nyonso ya sala bo mwana nga na Holanda ye me nga na ba bomu ne na maboko hein faut pas mwana baba zoba na ye hein parce que na tanga je réfléchis ya mwana nena kota pe na buzoba ne troté ya mwana na se maîtriser parce que na bike ba masola ba tweza kuna ba via ba tweza kuna mibala ba tu baza kuna makambe beleza kuna tala kutu ba voice mwana tindela ngamo ko en privé mais à ça là tout et bima pas via les news pour mokile mon on dirait ngam na style ba voice wana pas via les news or ezaki ngate yemo ka ebi muto ya tindela po batina on pas via les news pas bin sam to mabe comme que mami ni yo nem to banda mabe yo mto tindela ba voice jamais na vie na tout no tout na via les news wana ce mukoni ngasi na tindela e voice jamais on a sali voice parce que trop c'est trop boko loza ni na ngai banda kala wana ya kala tango ye Karine boya ka dondi apesa raison na ya yebisa biso ke parce que dondi boy na boy. Oh arrêtez d'accord c'est bien j'espère ya mutu nyonso ozapenda boko maîtriser makambo wana boko yoka na ba audio ou bien na ba voice wana na bombarder hein j'espère hein donc ayo mi ate bozo pousser ka ozo pousser bo poussa kaka oh bozo mona te boke na makambo bino de bo détruire batu mi ya tembo ntoki ya mi ya tembo na mama 5e vitesse papa e femi na Rolando te parce que oza congolais te on comprend oza no congolais te bino oya ka pona ko détruire ba nini ya batu ba bikola ba ozo mona OK en tout cas elo na ngana loba yango wana ngana na problème te na problème na mutu te ngai na vanta Karine tete mwana ndako na ngai avant on a vanta na ndako soki Karine de lota makone na poto oyo eza parce que ba propre effort na ngana eda na sunga mingi Karine ba voyage nenga na zaki so bolbo tout na ta Eli Schengen j'étais là soki zaki ngai te Karine ndanga aya pe poto te magata bambongo yutaki gauche droite ba wata ba pesaki bana mambo totiaki parce que c'était moi ngai mutu nazaki penana ngai pe mna signaki na zwaki nini de balba ngai mna zwaki makambo wana so en charge Eli Schengen yi wana na recibo tuna ye botuna ta au garçon anda obenga attaché hein parce que j'étais là pour elle attends
boza mitema ndenge nini boza na mitema ndenge nini vraiment mitema ezanga mawa mitema mabe bandoki bokanisa ata bolamu ya mutu moko te bozokanisa ata bolamu moko te mutu asaleli mutu na bino Karine hein? Soki deja ngai te Karine nga tia makolo na poto te hein? Edi ye wana Edi Schengen nalobaka nyonso oyo bato basala tolobaka nyonso mais arrêtez prendre les gens pour des cons bozozo bato lokola bazoba lokola bana mikie boye bokomisa bazoba mpona nini Karine aza nani na mokili oyo tolobelaka Karine aza nani yango aza Jezabel o nini o po aza Jezabel ya bafi na bino aza Jezabel ya bafi na bino ya Jezabel ya bafi ya bato te o aza mwasi akobala kobota elobana botongela ye ka Neverland wana comme ça ezaka na kati akobala kobota kokende bapréfecture badémarche administrative akobota kozala beso okende bapmi akozala beso okende bopito makambo ebeyebele siko nde bozotia ye ka na baproblème na bato wana botongela ye Neverland comme ça to ezala na kati akobima ata na kwaso bakwanga ata boulangerie asomba lipa bozoyebango te ke fine ye botiango bozo enfonce ka bato batonga bambeli na mokongo mpona bino nde bato boyebi bino nde bosoutenir ye te boede te bozoede te parce que so bozali koede ye nde ntango atie makolo na poto nde makambo nyonso yo miya tembo yo nanu yo mopesi moto eza nanu yo miya tembo ntango bapoeme ebimi mpa na biso awa mama na Karine azobonde ya Karine kende koseskize bosolola na sere na yo makambo eleka kimia nyonso eleka me miya tembo na koteya mabeno te ekoleka bongo te tika ye bwakisa ye nga nazali ese tozali oblige tokanga tozali na motema kuta kokanga YouTube na ye te bani bareseau sociaux na ye te tobandeki kozela ye aya comme ça tozwa tosolola ndenge mama Charlotte alingaki me miya tembo na motema na mabe oboyi kutu Karine ya koseskize parce que makambo tosolola ta totia nde bazaka makambo soko eleki totia makambo na mesa comme ça tose comprendre asexcuse oboya miya tembo na papa efemi boboya yango bomoni ke compte wana toblokaki yango te ezalaki ka toblokaki yango ka momentanément tobloka yango mpona libela te mais yo na motema nanga biloko osalela Karine YouTube mosusu mpo olakisaki yo nde moto olingi Karine koleka bato nyonso miya tembo mpo ani motema mabe boye mpona ni motema mabe boye alors que soki makambo wana tozwaka solution tozwa solution na bamama Charlotte Karine aboya meme koyoka famille na ye aboya meme koyoka biso azoyoka kaka bino bana mama bo mokolo kobeba na bino moko bobeba na bino eza ndeni parce que jusque là compte oyo fongoleli wana eza mpe kaka na nkombo na yo te kode yo moto oza nana ye aza zoba azali kuna mayele te ayebi kuna nde bafongola bacompte ayebi nde bafongola bareseau sociaux te ayebi meme mpa nde bakomaka fo bakomela ye bapesi ye aposte na page ayebi na eloko te soit disant star ayebi eloko te siko mokoyo bokobebana mpo bokobebana olobloke su compte wana obloka ngo lisusu ayebaka obloka ngo mpo aza très impoli bokobebanaka bomona bazoba te yango ekomi nini yango bolati moto lokwa liputa métrage botikanga na famille na bana botika ekomi nini boluka nde yende asala vie akosala ata mwa vie oyo biso tosali aluka taza na mutu akaze ye abota bana boluka ye botie na trois chemin bokontinue afingaka bato bofingelake bato ye afingaka bino bosepelaka po asepelisa baintere na bino basite na bino bayoutube na bino ekomi nini elonga na nga nalobaka yango wana bavoice wana naye na explike na mokili ke bavoice wana ezali maloba na ye moto atinda nga naloba na explike papa efemi parce que ye abanda okota même pas na bagroupe na ye anda okota te anda okalcule bango te anda ozwa bango te babaka anda ozwa bango deo anda okota te parce que ngam nazalaki intermédiaire entre ye na banini wana ntango babaguerre na bango ebani bamakambo na bango ebani nga nazolobaka oyo ye azoloba bozoka mpe balobi donc ye moko moto anda ekoloba ngo ale papa efemi na miya tembo baenregistre mpo lelo babanda obwaka ngo ok lokola bolingi guerre boprépare mpe lokola bolingi guerre wana ya bavoice ya bavideo nazoloka kaka mawa parceke bamabala bato eya okufa nango pamba bato bakokoma sali bamakambo ekoma ebelebele na kati ya bavoice ya Karine oyo telefone oyo Karine onga nazala nango elo bino bozoyeba te yango wana boluka na okimia nanu parceke bozotia ye na baerreur moko oyo lelo bokolukele mpe baproblème na vie moto aza zoba aza te nga na mwana poto akala moto azoba aza te o
se calmer nasengi na bino se calmer bokanga bambanga na bino nyonso bana membre wana bamama bozalaka na kati ya groupe wana bana na bino bokomisa bango bakari ndenge Karine akoma totala so bolinga bana bino bazala na réputation wana Karine ana bino bamama mikolo botia babana na bino na bakoko na bino botala réputation Karine ana so bolinga na famille na bino nyonso oh botika bato pe tranquille bavanda nieko ekomi nini yango Karine, Myriam. Boluka ba fille na bino ba solution ba kamna bino. Bolo ba kombo na bino no tika ba komba ba. Okoki se présenter. Pona bengi pour ça l'émission moko. Comment la Rachel? Ah, yo mère invisible to nani? Nga mère invisible te nga Rachel. Ah, yo nde petit na ngai. Liboma ya Karine to nani? Okoki se présenter. Pona bengi pour ça l'émission moko. Comment la Rachel? Ah, yo mère invisible to nani? Nga mère invisible te nga Rachel. Ah, yo nde petit na ngai.